Bonjour à tout le monde. Les Angas Mutunabino toujours. Maître Jorai, Mutu Oyo, actualité pena et comme la kae pamba pamba. Mutu azanga kama kamba kolobate denga inazo contrôler net mikoloyo. Na pesi mbote na bino batu tout oyo bozako lananga. Bino batu bozako partager ba vidéo, bozako s'abonner massivement. Bino batu bozako liker ba vidéo, bo panzelanga like wana nanu. Na yo kae lengi. Makambo na zalaki koloba ezo e bozomo na ezako se réaliser tant que Fally Ipupa asengi Nikimenga pardon te maya miso Nikimenga ezako lela motema ya Nikimenga za bien te esika nyoso Fally azako kende ko prester banze ba concert bozomo na ezo simba lisusu te makambo nyoso Fally azo sala mikolo ezo simba lisusu te pona kota na penda na kati ya makambo nyoso Bota la kaka, fere gola, beti makamune konseri na ye e beti bien. Kote fere gola na lobe la kaba konseri na ye te ananivu ya Kongo paske eza la ka toujou propre, eza la ka bien. Le lobo keko beta fara fara yona fere gola. Esko e baki makambo za komi lukela. Tala makambo bakomi ko lobe la sika Fally Ipupa bakomi ko lobe loka ka fashion na kilote wana. Bazo bosa na makambo ebele osala ki batu bazala ki interese su na miziki na yote parce que miziki na yo on dirait osala ki pe repetition te avoke na miziki wana est-ce que nazo kosa bino bana France bana Belgique bana Italie bana Bundes na Allemagne wana est-ce que nazo kosa makambo Fally asali na concert ya Romeo Gold wana est-ce que za penda concert ya mutu o ya zana hotel ya Fally Ipupa bino bana Irlande Europe du Nord wana nyoso ba Suède ba Danemark ba Norvège boye bisana nunga bo commenter ta ko koma soki na lobi vérité bo like na numa kamboyo parce que faliaza musicien na biso photo pese la e photo corriger sikaza ko sala mabe po mbongo wana soki azuya ba concert wana akende ko futa banini ba mbongo ya bana na Europe afuta pe ba mbongo ya bana na e barrière wana poster ya niveau ya Fally fo afuta ba 1000 euros par mois na mwana moko mais concert ya boye ezo bebisa makambo en tout cas na koti sika na ba vérité oyo ezo sala Fally Ipupa asimba susu nini oyo si priorité na yo na yete na lobaki manini nini mwasi soki azako lela soki mwasi azolela na kombo na yo soki mwasi azako lela na kombo na bino moko boyebi biso ba master toyebi ero sali mwasi mabe esiko kende kozala ka bien te emutu ifo azonga kaka kosenga ta bolimbisi po avase bien po evoluer bien po soki mwasi azako lela na kombo na yo ha olinga te o mata okita makambu nyo se ba bouleversement ekotaka na makambu na yo yango boza komona Fally azoko kasuba concert te abeti Romeo esimbite bomoni ba makambu amemi kuna aizo yemba ondire eleve moko boyasika na musique esengweza na elongi na yete ba musicien na ye baza donc bomoni bobotala ki ba nga ye Fally F victime na yo ekomi bana ok jazz bokomi bana ok na podium ya Fally ekomi ya bana ok soki o changer ba groupe wana te oza komi bo mayo moko ba emani wana muyibi ndoki banani yo mutnani yo mususu wana soki komone kiminga oya lala kanani mobali ya nani ya demeure officiel o nani yo bourgeois soki ambassi wana Mutu ba kisi ebele batu wana baza kwanture tala elongi na bango yoso bakola deja tala orchestre neti ya héritier Watanabe botala concert héritier Watanabe balati propre organisation propre orchestration kitoko ba innovation héritier Watanabe azokota yi abimeli na kote asima avec nzembo ya désolé tala spectacle mais batu bazoko ka kolobela ngote bazoyo ka sonne parce que concert ya héritier wa ezalaki activité a semaine mobimbe fayi ba lobelango po ba parti ebeleza na kati ya kolobela ya ko féliciter avec présence ya de la forêt ye moko na podium ya mwana na ye metala makambo Fally ko sala soit disant ozolinga sala mwenyo so la kisabatu ke yo muto za ko mema auto tune na musique efflea se boma vélo peinture mingi oza kotia ba coloration mingi yango eza kobebisa lo miziki
zala na simple yemba batu ba yoka yo tala moninga no fere gola yo mtolo bakoza adversaire a fere moninga no azo kende kaka no pa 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 répétition ni ba concert na propre kitoko son kitoko orchestration chorale na bien tala sika kosera kosera fali pupa tala orchestration na ye tala yo boyoka ba chorale futi zero yango na za kosenga fali zongela zonga epaya na nikimenga avaki ne soit trop tard mwana mwasi wana aza kolela osalie mabe mingi om humilier partout osalie pena mingi mabe mingi makasi senga eka kabozonga na esprit ya koyoka na taso kibozonga na mwasi na mobali te kende komona e bosolola senga ba pardon et puis on évolue bien mais à part ça ceux qui ont senti pardon te na kebite ke makamune o évolue sous bien parce que nanu batu baza ko entouré yo orchestre na mubimba ezaya bana oki mikoloyo bana oki tala baaje na bango baaje ba manda chante kaka batu wana baaje ba manda chante sika bango ba komemela yo nini asika banzembu na yo fali exam nzembu banzembu ya bana miki ezana nzembo oyo pende ko benda mutu mukolo te na concert yango zo mona pe makambo zo simba lisusu te parce que batu na yo nyo seza bana mike miziki na yo ezo beta na epa ba bana ba 13 ba 15 ans yango ezo umela te après ba 3 4 mois nzembo ebungi na elimwe na nini na marché me yoka ba nzembo neti yoka ba nzembo kaka ya batu baza ko yemba no mikolo oyo yoka ba jugement tala si mazonga mutu nzembo wana ekotika la ekomi chef d'œuvre tala yoka banzembo neti désolé bem ya héritier watanabe banzembo etikali inosbi malgré ça ayena makamune ya yope ti lelo ezo yemba mezo betama nzembo zoke ni ba 3 yango wana ezo tikala nde ba chef d'œuvre yango wana eloko nini otiki na 3 oyo 3 oyo eloko nini otiki fera ayena soki nini oyo jugement toko tia pe erichota na BBM. To chena nyoyo. Inosbi yope, Olandi. Ba mizise baza ebele wana bazo imba bie. Bazo imba penzabe, bazo imba bie. So ebo tuta nina bango boye. Eko sopa yo for. Mutu tozala yuko tia penda pembeni no fere gola. Sika atiki yo nekare mulai. Atiki yo penda nekare mulai. Pona nini? Orgeye. Orgueil balobaka orgueil précède la chute chute na yo yango orgueil eza ko sala yo ezo bebisa makambo zonga e pa nikimenga zana aza solution ya succès na yo nikimenga aza solution ya makambo na yo nyoso positif wana eza makambo toza ko tala toza ko mona yango toza ko lobela yo olinga te en tout cas boko limbisa awe komi place ba nani makelele zoko matropo na kati ya beto wana ebeta kapenda nini nini ezo benda nini mupepeli na ndenge mususu makelele pe en tout cas boko prendre kaka parce que fona lobela musicien na biso fali fo a changer batu baza simana baza ko tia nini podium na ezo bima su na satire ya bana oke ezo simba lisusu te il faut changer yango naza kosenga toujours naza kosenga toujours bino batu bolinga ka fali bino batu bolinga ka la bonne musique ya fali bino batu bosutena ka fali boye bisaya changer système wana parce que ezo mema mabe azwa exemple ya ba héritier watanabe azwa exemple ya ba fere gola azwa si stratégie ya ba inosbi wana sika soki azwi ba système wana akomata akozongela makambo ya bien mais po amata penali kolo bino bana Canada, bana Grande Colombie Britannique, bana Alberta, bana Winnipeg, Montréal, ba Toronto, wana bino tuna Ottawa, boye bisaye, idéologie komi moko, zala na kimia na famille na yo, bongisa na famille, et puis yaka, parce que nani balobaka, figure publique, banani ya masse, banani leader ya masse, wana okoye bisa batu, okozala leader ya masse, nenge nini soki cheyo, eza kubeba. Exemple nini oza kolakisa na masse. Exemple nini oza kolakisa na masse.
celle solution sala ozongana oyokana na mwasi na yo makambo ya famille banda ko gérango na ndaku makambo ya famille gérango na pale mutu nyosa ko memango na ba place publique eza problème na yo te parce que za star ba ko lobela yo olingo lingate by Michael Jackson grand prêtre ti ya décennie na ba décennie ti lelo baza ko lobela bana na yo ya tikaki wane za vie privée ko fiolo midele baza ko loba makambo ya mwana na ye soki nani ya nani oyo Didi Stone mwasi ya tala Miss Kitoko o mwana batu baza ko kreche mwana na ye so ko fiolo bi boko loba lobi wana pe mwana na ye eza vie privée na ye botika kasi vie privée na ye. Ce qui est comme ça, fali vie privée est assoussouté. Ce qui n'est pas bon. Ce qui est bon, c'est que vous avez un journaliste. Vous avez un journaliste qui a fait ça. Vie privée est la carte. Quand on a Congo, on est la carte. Vie privée est la carte. Quand on a musicien, on a musicien qui a fait ça. Il faut fali pour ne pas avoir une vie privée. Il faut que vous avez une vie privée. Depuis le monde, il y a un monde qui a fait ça. Il y a un monde qui a makambo ngonyo ba bizarre feza la kana Congo makambo ya bizarre kana Congo bombe ba Congo ba ADF Congo ba bandi Congo makambo nyosa mabe na Congo mi photo changer fois toza la tana bato ba ko changer makambo toza bato ba ko changer makambo boza la mibale misatu ba o bato ba ko pesa bato pe idéologie système ya changement de mentalité mievo ko sala eloko ya muke mais bien que kosala ba extravagance ya makambo na niveau ya mabe bokosi batu makasi bokosi batu mingi na makambo ya fali lelo sika ene mutu na mutu akomi kozwa parti na ya komi komona ba realité bozo koka susu te ko défendre ko fali boko défendre na façon nini parce que mutu na mutu azoye ba déjà makambo mutu na mutu azokota na YouTube mutu na mutu azokota na Google mutu na mutu azokosala ba recherche pe makambo nyoso lelo eza na ba internet moyo kosa pe mutu ezate. En tout cas, pour na zokati sana ka sana na si sapo oy ko place ya obalwa ka pena ya muke wana pona ko sala ba passage na batu eza passe na ko tip na ko kata video nanu awa et puis na continuer et son est na kati si parce que awa te ko place moko ya serré talaka ka ve ba corona boye na ko linga te na za la proche mingi na batu po il faut na continuer ko sala ba video. Il faut na continuer pendant que l'obé la makamunenge eza awa na za na centre ville po eza po nenge na lobaki ba po ya ba héritage wana ba po ya kala ba po ya ba 1940 kombi date na ngona ko na zo ko nisika date eza na kolakisa bino mais po eza munene eza na ba 6 bande côté kuna 3 côté musu 3 soki eza ka air côté musu 3 et puis ba sortir na côté so qui na 600 mètres va sortir 4 lignes à côté nyonso pour na kokota pe na pe na sortir donc va po ya minene wana pe mula yo zo tambola zo beta pe près ba 20 minutes à kokati sa pour po na na kotambola. En tout cas on est là, on est dans le bon, je vous aime trop, merci na bino na makamyo so za ko sala. En tout cas bo s'abonner massivement ndenge na za ko loba na ndenge ya nyama bino ba belge ba brésilien ba italien ba argentin. Ensuite, en tout cas, je vous aime trop. Bye.